Nice. I'm going to need Gemini on this one. Show me a YouTube video of the perfect packing technique. Okay. I mean, I'm definitely more of a scrunch up and dash it in girl, but maybe we can hold the top part. Okay. Right. Go on, Gemini. Don't just hydrate your body, hydrate your mind. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am about to read for you Quran, Surah 4, verse 104. So this is the Surah 4 and the verse 104. It is, the reason I'm reading this is to motivate somebody out there. You see, naotanga na Quran na Surah 4, na verset 104. Et raison pour laquelle naotanga verset oyo eza pona motivate mutu moko kuna pona pesa fortifier na pesa makasi pa mutu moko kuna za olemba oyo akanisa ete keno bangunia na ye bana pasi te, oyo akanisa ete keno ba enemi na ye bango mope bana pasi te. Verset oyo na Quran eyebisa yo keno malgré ba enemi no bosalo pasi bango kutu baza na pasi koleka yo, mais raison bango ba na pasi koleka yo c'est parce que yo oza na elikia na Nzambe oyo bango baza na yango te. Now tangela verse, or this verse in the Quran is saying your enemies are suffering more than you. The only reason I'm reading this is because I want somebody to have the strength of knowing people that are harming you, they're not peaceful themselves. They are in the worse situation than you are in. Okay? We're going to read Quran, Surah 4, verse 104. Relent not in the pursuit over the enemy. If ye are suffering low, they suffer even as ye suffer. And ye hope from Allah, that for which they cannot hope. Allah is ever knower wise. Okay, I repeat it again. Relent not in the pursuit. No, relent not in the pursuit over the enemy. If ye are suffering low, they are low. They suffer even as ye suffer. And ye hope from Allah that for which they cannot hope. Allah is ever and knower wise. They say your enemies or those people are harming you, sending attacks to you. They are suffering just as you are suffering. Okay, but the good thing about you, it is that you are hoping in God, which they cannot have. Okay, now I'm gonna go on the 105, which it says, Lord, we reveal in today the scripture with the truth, that though my is the judge between mankind by that which Allah showeth a day, and be not though a pleader over the treasurers. Now on the 105 it says, but basically so by scripture, they give us the scripture.
na vérité for the truth and the truth. Po tojuge makambo mokili ezosala bato na mokili bazosala po tokende na mabungi te. Etango ozojuge makambo ya moto na mokili oyo lolenge ya Nzambe, okotikala jamais kokende na mabungi. Okozala toujours na nzela, okozala toujours na juste et okozala toujours bien-aimé o Nzambe alingi mingi. Now, learn not any porridge over the enemy. If ye are suffering, lo, they suffer even as ye suffer. And ye hope from Allah that for which they cannot hope. Allah is ever and ever wise. Now that is the Quran, the beautiful words of Allah. These words of Allah is a cure to our hearts. The words of Allah is a healing for our sickness. The words of Allah is our resurrection for our death. So you need to understand that the pain you're causing to somebody else's life, you are suffering more than what you are causing to somebody else's life. For the person you're causing the pain, he has a hope in Allah, but you don't. The person you are causing harm, he believes deep in his God's justice, but you not. Therefore, I want to tell you to stay away from causing people harms. To ask for forgiveness from God, for God is ever forgiving, merciful. You see, you might want to consider that you won't be forgiven. Believe me, you will be forgiven. And God is the best and place to forgive you. Therefore, take your time and ask for forgiveness from God. Nobody is perfect, but it's okay for a person that I noticed, you know what, I've been doing wrong, and this is not the right way. I need to walk according to God's way. And God's way, it always pays off good. For God said in the Quran, He said, for whatever good we earn, it comes from God. And whatever evil deeds we earn, it comes from ourselves, the way we walked our path. Yangwana bandeko nanga tosenga bolimisi pa Nzambe. Po bato tosali mabe na vie, bazoko souffrir te. Biso mo tosali bato anga mabe, me bango bato wana biso toko souffrir mort. Toko souffrir ebele koleka muto tosali mabe. Po muto tosali mabe, azana elikia na Nzambe, kazana innocent. Yangwana nalingaka na pesa bino message o. Tolinga Nzambe. Tango lingi Nzambe, oyeba déjà que non, eloko na sima na ngai elobeli nga rien, c'est parce que nalinga déjà Nzambe. Tango tosa Nzambe oyeba que non, makambo na sima na ngai elobeli nga rien po na tosa déjà Nzambe. Oyeba comment ya kokima mabe, okoyeba comment ya ko se défendre na mabe, okoyeba comment ya ko se vivre pe ko tambola na nzela na Nzambe kati na mokili ase. Now that is a message na pesi bato na mixe anglais na lingala po chaîne na ngai batebele baza ba congolais batala yango pe ba anglais bazali bakoki kotala. Alhamdulillah. Eza message ya mukie na tanga Quran mingi. Makambu Quran ete inga na vie na lingina kabola ngo na bino po ete ya bino. Muto bozo mona oyo na kufi mbalebele. Na kufi plus de 9 fois. Na otuna mama nanga alobake ya yo ebanda kala. Okufa kutu deja atango za kumwa mukie. Me Nzamba garda yo kaka mvi. Na bolingo wana ongana na ngopa Nzambe na koka susu kosa mutu mabete. Na bolingo ongana koma na ngopa Nzambe na koka susu kansela mutu mabete. Na bolingo ongana koma na ngopa Nzambe na mona nyoso eza normal. Parce que Corona ebisinga ike no eza kaka na Nzambe. Mutapesa ka vie. Pe eza pe kaka na Nzambe mutapesa ka kufa. Nzambe akotika te yo okufa sanke ye apesa permission. Nzambe
akotika te yo koma pauvre sanke yo omitika yo moko na kipauvreté. E nzambe akotika te yo ozwa malade sanke yo ozotambola na soin. Nzambe aza juste. Yango wana nalingai napesa bino ka verset oyo. Eza na sura 4 104 oyo elobi ke moto azosala mabe ye moko pa asufri koleka kutu yo oyo azosala mabe. Yango moni tolinga nzambe na bosolo totika kozwaka batitre pasteur, batitre imam, batitre évangéliste, mais na molili toza ba vrai ndoki. Eza bien te. Tolongola batitre wana ya lokuta po yango nde mteke memo na jugement moko ya pire grave. Jugement moko oyo ete ko subir te. Po nzamba lobi na Coran to apesa biso te ba pasi to mema oto koka te. Donc pasi nyonso yo okutana nango na vie nzamba atikaki yango ya na vie na yo po ayebi kokoka omema yango. Ayebi kokoka kosalela yango na décision ya bien. Mais nzamba ayebi te ke soki apesi biso pasi il faut ka tomema yango na décision ya mabe. Non. Nga napesa nzambe lokumu po nakufi asekuisinga, nakufi asekuisinga, nakufi asekuisinga, nabeli abikisinga, nabeli abikisinga, nazanga moko akonsolenga atindi ba ange baye bapesinga esengo. Donc napesa nzambe merci nkembo lokumu masanjoli po na bongo. Therefore nzamba pambola bino apesa bino journée malamu nazobonga manake nanga mosquée nake opesa nzambe merci ya priya nanga liboso na mosquée. Nzamba batela biso nyonso babiloko ya kitoko ezoya na chaîne nazolingaka nde nabongama po yo mo oyebi kaka moto akufi plus de 9 fois po azonga fo ezwa ye mwa temps. Donc nazozongaka malembe nzambe akopianga makasi wana oyo eteke tokozala na bacameraman, tokozala na bato nyonso oyo ekesengela tozala puis tosala mosala malamu na chaîne kala te pena napesi bino promesse te, mais napesi promesse nanga pa nzambe po ye nde mutu aza mutu akokisaka baposa na biso. Bozala malamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonne journée ezala na bino. Allah akbar.